Piscine moto ya pasi ndako mire deja mire na kati se pasuka sala bafriction epasuka pasuka ndako ya pasi yaya yo kosutukela ndako kosomba ndako na crédit mpe en plus na age oza nango na 50 52 ans yo kende kozwa crédit mokokufa meme urbain urbain bakokufa kala te meme urbain akokufa mpo azalaka daka okende mosala de la pante makolo elembi yo urbain lemba urbain omonaka te mwasi linete mobali linete couple bato ya manete bato donc bato nyonso balataka manete na repete bino baza mayele te neti chimie na mobali ne baza mayele te baza ba bayeza mona babenga bayeza yeza na kilangi elakisi bakizengi bango mibale baza bakizengi chimie oza kizengi mpo na epreuve mwana mobotama lucia Lucia kutu te David. David mutuna esalaka bien te. Donc bofo koluka ba psychologue ya makasi. Yo ndeko ofingaka bana bato, yo bota mwana mwana loma. Mwana David mwana loma, mutu esalaka bien te. Mobali nde mosusu vermeil. Zemi wana olongaka na TGV na nzela ya TGV. Na nzela ya Belgique, wana ezalaka zemi ya vermeil. Bandeko na nga zemi ebima Chimène na TGV. Code se fungwamaki akozwa TGV. Afungwa mwana mort ne na TGV. Ba contrôleur bazo kamwa. Oza pe na ticket te. Abeti contravention. Oui chérie maman, qu'est-ce qu'il y a? Abeti contravention, afuti ticket te ya ya Thalys. Aboti lisusu mwana, abebisi lisusu TGV bato makila. Mwana abota mort ne. Mwana nani ayebi te so babwakaki kaka na zamba ye. Kola ya Thalys ezokende. Wana tokomi Belgique te. Soki ba contrôleur babwaka mwana wana. Mairie identité esika mwana nakenda toyebi te mais asumbaka mwana mort ne na nzela ya Belgique wana mwana vermeil akomi na combien de tata 5 tata abima susu na luzolo na, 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 na nini na Hollande mwasi ya luzolo ye kaka chimene Mwasi ya luzolo moko garçon moko azala su nolanda mwana wana na nzela TGV bandeko na nga toyebi te soki babwaka mwana ye soki mwana akotaki mpe na rail mpo bakontrole mosusu bakanda bazali ye yo tika osombi te ale ozobotela bango su mort ne na TGV soki babwaka mwana wana na zamba soki babwakaka mwana ngo soki babwaka mwana ngo na na comprendre babwakaki na toilette mwana ngo babendi chasse bakota na barail mwana vermeil vermeil mwana no banika ye na TGV Banika ye na Thalys. Mwasi moko azanga personnalité Chimène. Chimène ndoki tala maneti aka ba maneti ka lokola vide na asala théâtre. Maneti ka yo mutu mabe akokota bato na misu te. Satana demon. Nga na kati na nga video. Lelo nde ezalaki mafinga te mpona Chimène. Lelo ezalaki nde ba faux profil. Baya basasa ye. Po nga mafinga Chimène ekoyaka na page na nga. Na batalaka nga na mokambi ekolo mapata toza ebele sikoyo tozopupula Chimène. Chimène nako rate yo te po mbala oyo nazo kota live naza na lisolo ya Nantes nakoyamba ye moko nakoyamba ye moko mokolo lisolo ako expliquer bino Chimène po ani bakataka ye suki na bilamba po ani balalisaka ye na se bazoloba ne loba wana bazokata ye suki bazokata na basursi bazokata Chimène abetama lokola moyibi moyibi kutu bien po le preuve naka abetami bakati ye suki abeta un mois na l'hôpital botaka ye moto ya mikuwa aza na sante malonga te chimene bomona kiana mwana sanga mwana ss eh? botala eloko mpo wana kata na nga video eloko yango botala eloko oyo totyela bino tozume botala telefone euh, trevis mobasali botala omoni Oyo mama na urbain. Mobali mobali abotela mama abotela Chimène mobali urbain kizengi mama urbain tala urbain mawa mama ya bino koko ba mama bato koko mama bato ayebi likambo te innocent naleka urbain eh basali mwa photo ya snap photo ya famille tala Mama bato ayebi likambo te Chimène otonga mama bato ya mokolo oyo oyo mama aza ndoki alingaka libala no na urbain te bana ye nyonso abota ya basi baza na malade ya sida soki osimbi kotonga yo mwasi ya libala otongaka mama bokilo mwasi ya libala soki osimbi kotonga mama bokilo eza denga oyo mama bokilo ba urbain mama abota urbain mama bokilo Chimène ye ye botale bien ye osala ba capture d'écran Sima na bi mama azalaka ndumba. Sima na bi mama oyo banda korate mobali te na, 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 na nini na sere ba papa ba urbain. Aba ba, ba papa urbain anakufa mpo na souci. Na souci mwasi akoka trompa ye trop mama oyo mama urbain. A trompa tellement ye makasi. Tata na bela malade akufa. Mwasi oyo atikali malade il paraît mpe bango bana sida. Il paraît. Chimene moto ayebisanga ke mama bokilo na ye mobali nakufa na sida, yango atikela ye sida, akenda kozwaka bakisi. Chimene na mama bayokanaka te, po mama akota hôpital soki babengi bango o mama baza na hôpital wana, abenga Chantal, mama baza na hôpital, asali rechute. Nga o oh, mama mokolo bongo asalaka rechute mpo anini? Bakisa sida oyo, bakisa sida ekota kota kota na nzoto, emanifestation te mpo mama kola. Mama oyo bozomona oyo, mama bato innocent, okenda kozwa mwana moko boye ya ndoki na famille. Ibe ibe alia deya nie ndenge azala, ibe salia makila ya biloko ya kolia, c'est fini. Ibe aza mosika, ibe aza awa te, ibe eza akende. Molimo eza deya na Kisasa na nzungu mama na Chimene. Molimo urbain, bandeko ya urbain, bolibere mwana na bino. Molimo mwana na bino ezali eza deya na Kisasa, esika mama na Chimene afandaka na Bandali, soki na Bandali, soki na Ngiringiri, esika afutelaka ndako kuna, studio ya mokie. Mama namonaka pasi lupango mama nazalaka, courant ezalaka te, courant eza te. Donc mama Chimene azosouffrir kuna. Bokende kolibere mwana na bino Urbain. Batinda Urbain kuna. Urbain azalaka na Congo, nzoto pamba kaka eza na France, mais molimo na ye bakanga yango kuna na basaki, bakanga yango na milangi, mpo Chimene ndoki. Chimene abandaki ndoki ne lelo te, abandaki ndoki kala. Bo imagine Chimene mokolo ndenge aza na boye. Nayebisa bino, so balesi mwana kindoki na kimokolo, elakisi ke akoma zoba. Sikoyo Chimene bapesa ye kindoki na kimokolo, na kimokolo abetelanga mpe lisolo, aobetelanga lisolo kindoki na ye. Ye akasa neti nga nazongo baje, nzoka nde ya solo aza ndoki. Oyo approchaki nga, azoyebisa ke non, nga naza ndoki, mais tellement diabolise nga kindoki. Moto ayobi soki aza ndoki, mais nga nango ndime te. Oui, Chantal, naza ndoki. Makambo na oloba, vase aza témoin. Abeti bango mpe vase, balisa ye kindoki mpa bana papa na bango babotana mwasi mosusu. Bana wana bawutaka Kisasa, puis les preuves barefula bana wana, bazonga, bavanda na Nantes. Bata Nantes bakobeta bino masolo ya Chimene ya somo. Chimene abebisa bana bato na kindoki na Nantes, apesa bana bato kindoki. Chimene wana bozomona, bato bakendaka promenade, babi tokendaka na tata, na tata Chimene. Chimene okiala oyo bozomona na moto adévierge Chimene, ndeko ya mama na ye. Chimene boomona wana, moto ayebi akofingaka bato yo bongo, yo moko Chimene omokokenda hôpital, otikala boya balinga biloko oyo bazikisaka ye nzoto. Mwana otielaka ye masuba na pondu wana, omemelaka ye te, eza na masuba te na nie. Ye mpe zoba alia masuba ko monene amekeba mabele yoko bimona kwa Chimene ko monene. Nayebisa bino, papa Paradis azosimba nga bien, santé oyo bezokoka nga lisusu te. Chimene atya nie na pondu wana na masuba. Chimene na kanda bafinga urbain, otia yango vraiment na bato mosusu baza na bamelaka bamakila na yo, bato mosusu balia bamasuba na yo, bato mosusu balia banie na yo. Nie eza kindoki. Chimene nie, Chimene atambolaka na nie na saki, alobi eza protection. Bandeko na nga, nayebi ke protection ezalaka citron. Otie citron na saki, ebi ozwi ai, oza kindoki te, otie ai na saki mpona baesprit mabe. Chimene atambolaka na nie na ye, nakokosa ye makambo te, na nie na ye. Chimene atia yango na chasse, akoti na saki oyo mama na bango yeka nyonso, mama na bango nyonso o protection, protection. Maintenant Chimene enie nani ya lusia be ya yo be ya urbain, abi nie na nga moko azwaka, sumbi nie na ye, atie na congélateur, atambolaka nango na saki. Soki décongélé o saki, Chimene ezalaka somo mpo bakoka ye te, mpo ye aza mafuta, ye bakokaka ye te. Chimene, nayebi makambo yo ebele, yo ebe makambo na nga te. Chimene ndoki ya lingo okotisanga yo mpe lingo olesanga kindoki ya mokolo. Chimene, nga lesanga kindoki ya mokolo makoki te, olesanga kindoki ya kimokolo. Chimene, age moko naza nango na bonzambe, nga naza nango na nzoto, na protection nga naza nango, kolesanga kindoki te. Chimene, nga nakotiko te. Yo kozonga na terrain, terrain Chimene, yo kozonga na terrain, yo kotikalaka te. Yo fi tosala nga no rando, nga nalobaki tosala nga rando intelligente, tosala nga no rando. Okosenga pardon, Chimene, yo kosenga pardon na internet. Yo okoya kovanda, olobi ebi te, Chantal, limbisanga, limbisanga, pase makambo nalobaki mpo na yo eza yango ya lokuta, nakosala lisusu te. Toza kaka yo koya kosenga pardon koyeba, oya kotanda kindoki na yo na bato na baya kopesa témoignage ape na kotiko te, kokosa te. Oh, je réponds imbécile par te, yo ni imbécile, yo vrai imbécile te. Baboko na mboka, yo yaka rando, tika bajeune bamire wana ke o rando esili, basemeki nanga, basemeki nanga pekso oyo nyonso tongola bana basida babalaka te. Semeki wapi? Mama bokilo na sida, tata bokilo na kufa na sida, yo nakela mosala na cimetière. Yo oza na semeki oyo akobetela maboko, oyo akolingo basemeki ya Chimene. Chimene atonga bino nyonso bana sida, bokela mobali na ye jaloux. Po mama na bino atambola bien te na vie na ye. Tata na bino akufa na sida, les preuves atikala mama na bino sida. Mama na bino, mama oyo azalaka na hôpital kona na mama koko na lakisi bino. Chaque jour mama nakende na hôpital. Na biso mama oyo aza na tension, mais chima na ba mama naza na sida. Comme sikoyo amela ba kisi trop, sida ezo etenir sur nzoto te na poso te. Voilà. Yango na moni toke longue histoire te mais boza gentil quand même. 400 personnes en ligne. Tozalaki na 500 toke na 600 tokiti na eloko eko efungwami lelo. En tout cas yango bomekaka nga naza na moto ya mama paradis. Moto na mibongama eh na longola robe nakende kotika robe na milata pyjama parce que boss ezobanda. Il faut na mata na prière Chimène nde aza nazwaka moto chaque butu. Chaque butu natikelaka Chimène moto. Na binzambe mwana mwasi ya ndoki oyo. Eh Chimène yo yo kende kobalela nga mobali. Ndenge sina wana lekisa kindoki no nde nayebi ozala kindoki me kindoki no ekoleka te yo chimene yo oza na mbongo yo yo moko tolingi osala fete ya libala no na lupangu no wana na jardin mpo oza na mbongo ya sale te chimene oza na mbongo ya sale te olingi kosala kutu osomba kutu sapata dolce kabala na yorks soki na yorks Oyo wana olakisaki biso na wana mokolo ya libala osomaki wana ekitaki soki ekomaki ekomaki na 180 yango soki 210 euro chimene yo kende kobalela nga papa paradis te yo wana mbongo yo chimene moto ya pasi omelaka jus ya pasi ndako tonda kaka siro basiro na molanga limon tala bapake ba limonade bute ya siro kaka moko bana bamelaka jus na pasi chimene yo moto ya pasi lokola yo Fille ya 100 kilo oza na eloko te ata na caleçon oza na même nasusu plafond mosusu otiaka ba caleçon ekoka même pas 10 oma pas na 10 10 caleçon kende kosomba bia siko olakisa biso ba caleçon action esalaka même pas 3 mois nde eza nde toboki toboki ba caleçon ti na pesa chimene esi toboki eza na action to ovanda na caleçon action nde eza nde toboki liboso kende somba ba caleçon ya sika même urbain ba caleçon action esi etoboki po urbain ndenge aza na na makolo de la pante na nzoto na makasi na makalisa oyo tuna pesa bino etoboka bana basubaka na mbeto tu wana ti etoboka toboka lukela bana eloko malonga yaya sombela bana bilamba malonga oza salite bana balata biloko ya primark yo moko salite sali fia fia masebe fia bipoti na misu ya solo mapeka solo masuba ndeko simani solo masuba eh? Na banda kopesa ba parfum batiaka na ba mur wana pona odeur ya bien otia na ndako so na na première fois nakota ndako ya chimene nayebisa bino oyo wana nakenda Noël nakoka te ngabi ya mwana nga aza na raison na ba mama c'est tata ça prie de solo masuba nde bataba masubaki masuba esala un mois rendez-vous na mur na ngai yaya bloka page na bloke te elonga na bloka bino na bino elakisi nga ezoswa wana bovandi na bakami ovandi na famille na famille aboya balinga bolukiluki bato boza kaka to bloke page mpo koya koloba makambo ya somo awa to bloke page simene nakoya koloba esili te nakoyamba ye moko kutu omoni moto apesa bana kindoki na nanti na nanti osala de oh, oh. lisolo bakatelaki suki lisolo ya kindoki te na lisolo mosusu apesa so bana bato kindoki na nanti chimene kaka nanti wana ozomona wana apesa bana bana ba voisin 4 bana chimene anesa bango kindoki boyoka lisolo ya somo lisolo bakataki suki te oyo bakataki suki ya dossier mosusu apesa bana bato kindoki mwana mwasi na chimene mobebisi bana bato na poto mobebisi yango bomonaka misu wana ka bendoki omoni da ndoki baso bakangi na butu na ntango pouvoir ezalaka su te yango bozomona bango wana nakanga bango na butu oyo bakomi kolobela nga lelo ke soki libala na ekufi te soki yo okufi te soki bana bakufi te soki yaya aboya balinga nga na toyebani te o soki nga na vie na vie na yo soki okabela nga ata 1 euro na yo nalia maloba ozozwa oyo ozoloba wana ezwa nga mais soki nga nakabela yo 1 euro na nga naye natikela yo biloko kolia nga chantel okosalaka deux ans na mokili te bokanga ndoki te okosala deux ans na mokili te yo soki ozoluka liwa soki ozoluka motu oyo yo motu oyo ekita na se na motu apesa ata 1 euro mpo opesaka ni crayon opesaka meme meme kata nde balobaka verre ya mai namela opesanga te na ngai na longo a na deplasa naya kotala otina hôpital nakotumbaka mwana sidi na nzoto naya nayotala yo napesa yo mbongo na nga napesa yo maki do na nga kwiki na nga nasombi kwiki na kwiki mosusu ezalaka mobali na nga owelela nga soki napesaka yo eloko te na vie na yo yo oboya balinga soki ata 1 euro na nga. Olia yango te be mwana no aliaka yango te makdo na nga mwana no azolia frite na misu na nga nga strevis na nga atikala kolia ni frite na yo ni loso na yo ni koka na yo ni jus na yo me biso nde toyaka totikeli mwana no biloko mwana azwi frite na pasi ya moto na nzoto atiango na monoko azolia nazwi telefone na nga napesi mwana na yo ata na dessin anime yo ku mama paso ata na mbongo te nabimisa 20 euro na nga napesa yo na loboko bonga na vie yaya motu nene ebebi yo te ekobebo malamu mpo naliesa mwana no frite ozalaka na mutu te olambela biloko shima nalambela biloko atyela masuba ngai ayebisa nga problème natiele masuba na biloko wana na nie moninga naye napesa yo quick mwana alia frite na nga nabimisa vin yango na nga napesa yo nayebi yo te wana ofingela nga mobali ozoyoka soni okitisi motu na se olobi nazoyoka soni nafingaka trésor trésor ayopesanga biloko ya kolia oyoki soni nini oyoka te okitisaka motu na se oyebisi ya mayema nazoyoka soni mobali bato mafinga asalanga eloko te ayoyede nga Omoni mbongo wana ekoganga motuni okozalaka malamu te bakotuto na voiture okufi soki okufi te okokoma aveugle nga maloba nga naloba na monoko esalamaka soki okomi aveugle te okobeba motu yaya okolela ko bana tokolela bana na ndoki lokola bino te bolinga bamalaka bato eh, eh. okolela vie na yo vie ekobeba yo soki yo ozoka ene wa chantal te yo nga chantal nazoloba na mela mai na yo te nalia eloko na yo te Soki yo oza un euro na nga te, soki mwana na yo alie ata frite na nga te, yo olukela bana na nga mabe. Yaya, tozali awa, bana na bakotobola bango pa mindele. Bakopanza bango nde tata na atobola yo. Wana lobi ekomeli yo na message, ya rando te na yo message. Bana na bakotobola bango po koko na bango nde banda kotia bango misapi. Bakotoboka, bakotikala polele. Soki mwana na alia biloko na nga te, soki alia ata McDo na nga te, ata frite na nga te, be yo mama Soki olie eloko na ngai te na mokili na liwa oyo olukela nga na kindoki bozwi na ngai na butu po bozwi na ngai na butu boboma ngai bozokoka te yaya odeza eza ebele mpo na yo mwana nzambe bamekaka te kokufa yaya soki ozwa ata vere oyo mobali na ngai trésor te oyo bino bofingaka soki atiaka esanse na ye te toye kotanga na hôpital tozolela nzala yo fi ya nzala fi ya pasi monika trésor wana Soki essence na ye te nazo repetele yo. Soki agangaka na parking wana te hôpital. Soki apesaka yo mbongo te yo aboya balinga. Soki mobali na ngai elaka biloko kolia te asomba bako na biloko na mbugi ya mobali nango olia owelela. Okozalaka na kimia te na vie na yo. Moni bino nyonso bato ngai napesa biloko oyo bofinga nga bobalukela nga bandoki bokozalaka na kimia te mpo ngai nazwa na ngai ya bino te. Ngai napesa bino ya nga. Abisi yo koko chimene na ngai likambo moko omoni na bafinga yanga finga bike na moyibi chantal yo moyibi be omoni na kenda na yibi naye na kabeli yo mapamboli oyo ngai nazwaka na likolo mpa nzambe nzambe abosana biloko nyonso ya moyibi so oyebi te ndenge nakenda na magasin na yibi na ye napesi bato mpo na kabaka na ye na kabi na kabi yaya mapamboli epa nzambe nzambe abosana na biloko kaka na yibaka na magasin mpo na ke nazwi napesi yo oza nango te oza moto ya mpasi ozoluka mapamboli oyo ngai nazwaka na lola nayebisa bokima mami boso nazwaka mapamboli e mpo nayibi e mpo nateka te nayibi naye nakabeli bana bana yango te e mwana shimona na kaleson te bana nyonso balusu bana kaleson te bakaleson nyonso bimisa bakaleson nyonso bana omona ekokana bakaleson sergine bimisa bakaleson bana mwana liboso kami ti na mwana suka nga mpe nabimisa bakaleson bana nga bato bomona ngo ekokana mpo ewutaka mpa na nga Soki nga nakabela bino biloko na nga te, nga biloko na nga bofia moyibi na nga nayibi, naye napesi bino, naza na mapamboli epa Nzambe ebele, po nazo aider bino peuple de Feline, bato bozanga ba mbongo nazo aider bino, boza na eloko te, faut na aider bino, ba mbongo na nga nde koganga, biloko na nga koganga, surtout yo aboya balinga yo, okokufa kala te, yo nde moto okokufa kala te, moni kindoki, okokufa, okokufa yaya. Soki omiyebeli Nzambe te avant, okokufa. Soki otubeli na internet te yo, okokufa. Omoni motu oyo balukaka yango te. Omoni osala rando, ozo osala rando nanga, elasama rando eza ya moto ya motema mabe. Omoni ozoloba na elobeli na motema pareil. Yo na Chimene boza bandoki. Boza bandoki ya lokuta te. Boza bandoki ya solo. Boza no ba sirène des eaux, boyaka na babutu, kofinaka bato batingo bandeko na nga ti bomoni bango wana. Chimene apesa bana bato 4 na Nantes kindoki nde bomoni wana. Ndoki monene. Yango bomoni alingaka alela nga mwana nga mobali akoki ye te abokeli mwana nga maladi banda mwana akenda sopa chemin te maladi ya mwana esila mwana asalaka biso crise te chemin ndoki. Omonaki makila mosusu te, makila mamboma baliaka te o. Aza mongala mwana, aza mokongo, aza, aza bikolo ebele baliaka te. Yo mwana mwasi oboya balinga yo, soki ozwaka un euro na ngai te, soki mwana no aliaka bafriti na ngai te, yo ozolukela bana na ngai malheur. Nga malheur ekotaka na ndako te, malheur eyebi awa te, nga malheur eyebi famille paradis te, meme na ba faux profil na nga ntango baza na nga, malheur eyebi mutu te. Me bino toza awa mabe liwa, mutu mpe kokufa te lelo, kaka bino bokokufa avant bokokufa. Ngai naboka bino frère, fleur naboka bino frère na soi toi ennemi solo, ata na cimetière nanga kobwakela bino soi nayeba kotala bino, naboka bino fleur na soi ape nayebisi Nzambe, Nzambe limbisanga, bokokufa. Yo ozokanga monoko l'internet mpo boloko, oza na eloko te, yo eloko te, vi te. Naye nakabela yo 20 euro, moto apasi, owutaka mboka na mosika, ozaka na mbongo te na poche, ozikisa mwana na moto ya pondu. Tala moto ayeda yo nga, tala moto ayeda yo na telema na biso mobali na moto abola bi pardon, ozongisa mabe na mabe te, bi pardon papa, ke etikanga tokota kwiki, tosombela eloko kolia. Moto apasi, mobali mwana akimaka yo te, mobali ngai ata na hôpital une fois ya te, akima, abanga degré ya moto ya mwana wana, kima. Me naye natikala wana 20 euro, naye nakabela yo, naliesa yo, toyebani wapi? Nga nayo ngasi nakanga foto nao, okanga foto na bachimene mio na nga, nakanga foto nao esika omona foto nga na ye, tokangi foto ee oyebi eloko nango kosala te na hôpital na Nzambe batinda nga naye na aide yo. Me mbongo nango eganga, ekoganga omoni bafuti mwana aliaki wana, ekoganga. Omoni lelo ozolukela bana nga, eza bana nde balali balamuki te. Bino tembe, bino te koza tembe, bobandaki babotole bana ya banani, bakenda ya bino, bakenda ya nga, baza kaka Sergine, aza kaka. Omoni Sergine mo olakaki mabe butu mo etongo pokwa, bokokonte bana na misapi boye. Ovandi mo tikala mado, mutu se ebebi yo, ebebi ye, mutu ebebi yo, ozo basu boko basu eloko bosala te na bavie, bokoyebaka lisusu te likolo ya kotouche mwana mwasi. Bozolanda butu butu, wani butu butu awa bokotaka te, bozwaka moto, botika yaya. Nyama nyonso baliaki te, batiaka na monoko te. Okende kolia nyama mabe ya yo, obeli liboma na vie. Okomeka nyama mabe, obeli liboma. Omoni robe oyo, mobali na nga vraiment, omoni robe oyo oyo nalati yo oyo, trésor ma noanga robe chimene. Tala kosalanga kado chimene yango, tala tala robe osalelanga kado nga mona pona bagu na nga chimene. Okokota sa mabele na kombo ya mwana mwasi oyo avandi awa, okokufa mpo oza moto ya misala mabe. Nzambe kuta okokoyoka mawa yo, Nzambe okoyoka mawa te. Oza ndoki, olia bato combien de fois? Oyebi gwa misuni ya bato combien de fois? Chimene, oyebi yo oza vampire, omelaka makila ya bato. Chimene, yo oyebi makila ya bato mela na vie. Nga bamekaka nga te, nga bamekaka te. Omoni te kombo etikali, kombo etikali aboya balinga mata kita tia kokota na cercueil mabe nozolakela nga yaya. Yo moko okota na cercueil na 1 euro nango olia, na fruit na nga moki bio nango olia, na jus na nga namemela yo makolo na nga na ya kuna mpona okabela yo, mpona aide yo, mpo oza na eloko te, moto apasi. Nga mo bafaux profil na nga na mobali na nga na public na nga balingaka nakende na yo te. Yo oza conseil na opesa yo korando nakozikiso matoi. Omoni yo nga mazala na makambo nde ebele, nazalaka bayebala nga, tika baboya babi oza niveau mona nga te, ntango oza pamba lipapa soko batika nga nasasa yo po bango bayebi kofingo te. Nga nayebi kofingo mpo nayebi yo kie nayebi nalingaka nasaseli yo mboma, nasilisi yo, nayebi lokata video te nde kaka nalakisi yo kango. Yo mwana mwasi otumba mwana na sidi wana, mwana tika na cicatrice monene na nzoto, mwana na tati lelo veste cicatrice, obebisa mwana, obebisa mwana. Mwana wana mabele kobimaka ye na tolo te, mabele ya bosi ekobima te parce que processus ezika, mikuwa ezika, aza squelette, aza eloko te, asalaka na elongi ya pamba bana basi, aza démon vampire wana mwana te wana robocop. Nga obikaka yo mobika na leli olino, na leli olino, na leli olino na bino. Mwana nyonso botika na sasa ye, bato bamonaka moto aye azoloba te, motu azoloba nzoka nde na kati eloko eza te na cerveau, mutu se ebeba ye déjà, esi balongola ye bacerveau, babongo, bamémoire, mus, tout esi balongola ye, aza na kaka bidon na bidon, vide na vide. Nga babotoli nga bana, ye mpe babotoli bana. Yaya, yo nde kokufa yaya, soki ozelaka babotolanga bana, longue histoire. Awa babotolaka bana te, afamille paradis awa, elengi na elengi awa. Ozokende koluka nani? Bana nga basi nga toluki bana nga basololaka mpe lingala te. Bango yango jamais na telefone. Yo mwana abeba, toboka esi apanzana. Mwana otya babiki na nzoto, esi abeba. Oyo akende portant plainte po bokenda mwana bokesamba. Nga konela portanga plainte te o, nga nakosamba na konela te o. Voilà, na ngaka natika bino wana. Nga natika nanga bino, heure ekoki. Voilà, tokutana bino mardi, eh? Mardi me lundi le bakodébloquer Facebook. Ale toya kosolola. Nga natiki nanga bino, ezalaki ka entre parenthèse wana. Aboya balinga omoni mpe wana beti yo. Soki oza mutu moko ko oza mayele, kizengi ka bapuriki oyo kaka bapuriki bazobazoba papapa, ozoleka na net, olakela mutu mabe. Oye so bana bakufi te, libala ne ekufi te, yeni me tocomprendre bino. Eza jaloux te, eloko boma bino yango oyo. Papa nati ya ndenge alati oyo kaka bena bague, bague ya diamant. Omoni eloko ekomi bino, yaya. Eza na magasin, bokende kosomba, balatisa bino yango, banore bino kolata eloko oyo voile. Ndenge ozala voile, nakende na bino world, eza voile na magasin nango. Fana lata yango boye, fana kota na salle boye, ezalaka voile. Omoni, eza voile oyo nalata, nakende na bino world taka fiancé nde nakende na bino. Chimene azokamwa, abimi ya robe kitoko boye. Chantal, lelo kokola libala na nga, fo kotika nga na boutique. Nga benga azala deya na carte a so bakitisaki biso me, parce que eza nga, eza bino te. Bokokomaka Chantal te, bokokomaka ngai te. Mpe mobali oyo nga nazalaka na ye, tika kokufa. Ezala banoko na bino, ezala bapapa leki na bino, ezala batante na bino, bokozwaka mobali lokola Trésor te. Mobali nga azalaka mayele, aleki batata, aleki batata bino na mayele, aleki Urbain Chimene. Mobali o Urbain kizengi, taka olesaki makila na nie Urbain, kocomprendre Urbain na Trésor te, komekaka te. Mobali ozobazoba, tala age tosombela ndako ya crédit, tala age tosombela ndako ya crédit. Urbain kobota Trésor combien de fois? Urbain wana, omona Urbain bandoso wana. Trésor mayele, Urbain koka te. Urbain aza mayele te, mayele ne koka te. Ayebi kaka baverset tout ya Bible. Bandoki bayebi baverset tout ya Bible, bayebi Bible oyo eza boye, eza boye. Mais lelo ndoso na Trésor, moi Trésor bisanga, mais garçon mayele, mayele eza te. Ngai c'est normal, makila oyo aliaka na chaque mois, chaque mois makila ya règle oyo Urbain ta. Bandeko nanga, makolesi mobali makila eza kindoki. Bato boyebaka te, so oza mposa kisa bolingo, liaka makila oyo ebimako ya règle, lesaka mobali na mobali oyo bima suta kolingo bolingo moko, mais eza kindoki, osala kindoki. Voilà, donc wana natiki bino. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.